dash say yes. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Topamboli nzambe ya lola oyo asali biso ngolu ya ozala liboso na bino na pokwa na lelo tika ete kombo na ye ekumisama bisika bileki likolo mpe na se oponi bonne part kozala liboso ya ntango ya tv na yo na ntango oyo vraiment tu as choisi la bonne part parce que eza ebele na batango oyo baza na baventure bazotala basket songolo pakala bazotala bemission songolo pakala mais yo oponi kozala liboso ya télévision na ona moment oyo po yo oyo kamera maloba na nzambe bien aimé eza hasard te yo oponi bonne part naningi ozala vraiment ya kosepela parce que yo oponi part oyo yo ezokopurifie yo parce que bible elobi maloba na nzambe eza lokola lo pire eza mai oyo ezosokola mutu donc muke muke ntango ozoyoka maloba na nzambe ata soki ozalaki mopagano me ntango litoi na yo ezoyoka muke ezosokola yo mpe muke ntina moma moko boye omona kaka obongoli motema ntina moma moko boye omona kaka okomi kolinga nzambe tika ete nzambe apambola bino mingi vraiment elipamboli na ngai ezala na bandako na bino toza église la justice divine pai wapi nzambe abengi ngai mpe apesi nga message oyo ya justice kolansa yango na mokili eza message oyo vraiment apesa nga yango kala me nazali koyeba te ifalaki koleka étape par étape problème sur problème mpo epesa inspiration banzela na nzambe eza courbe mais droit okocomprendre yango te soki ye moko inspire yo te eza message oyo yo nzambe aza na posa akata makambo ya bato nyonso tu donc mutu nyonso tu oyo oza na likambo moko etungisaka yo olukeli yango basolution na mokili omona te c'est le temps de la justice nzambe akataka makambo ya bato ye nde atelemi mpo akata likambo na yo parce que aza roi ya gloire eza ya ye azoya na justice na ye mpo ajuge mpe arenie eza ntango oyo eza ntango ya baeli ya nzambe baoyo balingaka nzambe baoyo nzambe ye moko apona nzambe azosala appel na baeli baya okota na kati ya bergerie tika ete lola emona bino vraiment kimia na nzambe ezala na bandako na bino kimia oyo mokili epesaka te et na lombango tokende na prédication na biso mais avant tokota na prédication na biso na kolinga tobondela nanu nzambe totika place oyo na maboko na nzambe tobelela inspiration na ye lola ekita katikati na esika oyo trône na ye ekita katikati na esika oyo afin ke ngai na bino tozala na connexion oyo nyonso tu ngai na koloba ezala oyo eza na mitema na bino mpe liloba oyo ekobima awa ekuta place na mitema na bino epurifie mpe esokola biso nyonso tu afin ke bolamu mpe mawa na nzambe ekita likolo na biso tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Alléluia, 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 Seigneur de gloire, Père éternel, Père de gloire. Toye liboso na ona moment oyo parce que oza nzambe. Toye liboso na ona moment oyo parce que oza le rémunérateur de ceux qui te recherchent. Yondo bengi bisoto ya epai na yo. Bibelobi oza liloba. Liloba na yo ezaka ya yo. Poza sima maloba na yo nzambe. Souwe na yo ezato prospérer à tout égard. Yango na yo tindaki liloba na yo po liloba na yo ebikisa. Ba o nyonso tu babelela kiyo. Ba o nyonso tu bayaki epai na yo. Na tango yo nzambe eza na mabota, eza na ba mama, eza na ba papa, oyo bazaki ya kolala balamuki, oyo bazaki ya kolamba batiki kolamba. Po ba yoka nini oyo lingi koloba nzambe. Naza simple estrima, bomoto nangeza la nile sans effet. Yawo yo loba katikati ne sikoyo. Afin ke liloba oyo koloba nzambe, ezongisa espoir na motema mutu moko. Afin ke liloba oyo koloba nzambe, ezongisa esengo la motema na motema mutu moko esila ke sengo. Na kombo na Yesu Kristu na neutraliser manœuvre nyonso tu ya Satana montagne nyonso oyo kokoza liboso na biso ezala aplani par le nom puissant de Jésus-Christ. Sois béni, sois élevé dans ce lieu katikati na esika oyo nzambe gloire na yo nde etombwana et seigneurie na yo nzambe ezala na biso katikati na esika oyo. Nous prions et nous disons merci Seigneur Jésus. Alléluia. Kombo na yo ekumama thème na biso eza tempellaire
tozana thème moko ya sika oyo tobanza yango lelo tointitula yango templaire. Bien aimé, eza très important na mokili oyo oyeba ta na yo. Eza très important oyeba l'air nini tokomi. Na mokili oyo tofandi soko oyebi tante, soko oyebi l'air te, ti oya kokufa kaka boye longwe na mokili. Oyebi te eloko nini etungisaki yo na mokili oyo. Oyebi te eloko nini ebandaki koswa yo na mokili oyo. Oyebi te eloko nini ebandaki kochuba yo na mokili oyo. Oyebi te eloko nini ebandaki kolelisa yo na mokili oyo. Soki oyebi tante, soki oyebi RT, okozaka mutako lela, ozaka mutako baluka, ozaka mutako murmure, mais okoyeba te nini etungisaki yo. Kino po longwe na mokili oyo, okufi kaka pe boeliwe yibi yo, okeloko ya moyibi pe oyebi eloko etungisaki yo te. Eza teme moko Nzambe inspiranga, tangu nazolela, tangu nalembi, tangu nazokoka te, ayiko yebisanga lobi il faut yeba temps. Il faut yeba l'air. Bien mais tozo kota na katikata matea na biso, nangi vraiment ozala consacré, ozala inspiré, po Nzambe afongola o matea. Na kolingana lobela temps eza nini, l'air pe eza nini. Mais définition na ope sabino, so boluki yango na ba dictionnaire bokozwa yango te. Po eza définition moko selon dictionnaire te. Toko bimisa ta Nzambe na dictionnaire te. Na talaki na ba dictionnaire epesi bimiselinga makambo ebele epesi nga mutu pasi. Mais Nzambe na bolingo na inspiré ngata elingi koloba nini l'air eza nini. Mais avant na kota na définition nangi toke na totala vie ya Yesu. Tokomona Yesu tanga azalaki na mokili oyo bamateya na ye mingi azalaki kosala allusion na temps. Tango Yesu azoloba elobeli na ye façon na ye ya koteya, façon na ye ya kolobela batu abandaki kosala beaucoup plus allusion na temps. Tokotala na Jean 4:23, tango akutana na femme samaritain, azoloba l'heure vient, est-elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont eux les adorateurs que le Père cherche. Et omoni azolobela l'heure, omoni azolobela temps, azana kati ya tanaye, alobi l'heure vient, est-elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont eux les adorateurs que le Père cherche. Omoni azosala beaucoup plus allusion à temps. Soit totali na Ephésiens 5:16. Azoloba l'heure vient. Azoloba racheter le temps. Car les jours sont mauvais. Ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté de Dieu. Tango azolobela langa nazo comprendre moment. Nazo lingana comprendre eloko nini azoloba na moment wana. Tango azoloba l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Na moment wana nga nazo lingana tala l'heure wana te. Nazo lingana comprendre moment. Likambo nini azoloba na moment wana. Azo sala kaka allusion à temps. Na Ephésiens 5:16 alobi, rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté de Dieu. Par là, tu dois comprendre même volonté en Zambé. Peu que la vie na yo, ils ont dépendre na tanaye. Il est le maître des temps et des circonstances. Pana eta ezalakate, poye moko azata. Omoni azolo bana baye koli. Alobi veillez et priez, parce que vous ne savez ni l'heure ni le jour. Baye koli bazola na Gethsemane. Ayeko ebisa bango vous dormez. Voici mon heure est proche. Alléluia. Okomona Yesu azolo bela kaka l'air. Asasa bana likambo tante. Tanae ezala bien précis et bien calculé. 30 ans repos, 3 ans ministère. Peut-être que alobi mon temps est arrivé. Na kana na fête ya kana. Maman na azo koloba na asala miracle. Masangesi na fête. Azo bisa maman na alobi mon temps n'est pas encore arrivé. Asaka na likambo tante. Tangu tokomi na Gethsemane. Tangu tanae koki alobi mon heure est proche. Alobi vous dormez. Alobi na ba disciple na bozolala. Mon heure est proche. Ayebaki tanaye. Tanaye zalaki bien précis, peut bien calculer. Aye
ayebaki makambo ezoleka asakanela likambo atante pe azalaki prudent na tana ye yo azalaki nzambe bien-aimé dans le Seigneur soki ye moko nzambe asakanela likambo atante soki ye moko nzambe azolobela tan bongo ngana bien-aimé dans le Seigneur ozozela nini mon frère ma sœur dans le Seigneur pour s'attacher na Christ ozozela nini mon frère ma sœur dans le Seigneur pour obongola motema ozozela nini pour ya epai na Yesu ozozela nini pour otika mokili ozozela nini pour okangama na nzambe bien-aimé toyebi tante toyebi ngonga te Yesu asakanela likambo atante tana ezala bien précis soko landi mokili ozokende ngulungulu ozoyeba tante bien-aimé mukolo mupepa kaine kotoka yo koyeba te ya mwana nzambe ayebisanga pe ayebisinga alobi lancer tam tokomi na l'air nini tokomi na tanini quelle heure est-il nini tokomi église nini tokomi femme nini tozokoma épouse du Seigneur quelle heure est-il quelle heure est-il okomi na tanini ya vi na yo ebele bato ebele bazosala makambo oyo balingi kosala parceke toyebi ngonga te toyebi tante toyebi mokolo Yesu akoya te mutu moko ayebi te yango wana tikanga nasala oyo ngai nalingi kosala bien-aimé dans le Seigneur montre nzambe asalelaka yango te biso tosalelaka nzambe alataka Rolex te nzambe alataka quartier te nzambe atalaka pandile te montre nzambe eza montre na biso te ere nzambe eza ere na biso te nzambe azosala appel na baelu na ye azosala appel na bato na ye oyo azobenga oyo bayokaka mongongo na ye soki oza eli ya nzambe mateya oyo eza ya yo alleluya soki nzambe azowumela koya eza teke parceke azozela mutu moko abongola motema soki koya na Yesu ezowumela eza teke parceke azozela yo otika nanu makambo ozosala azozela babebi babrebi na ye oyo nanu bakoti na bergerie te baya kokota na bergerie alobi mes brebis connaît ma voix baoyo ayeba ayebi voix na ye baoyo aye soki bayoki voix na ye bazoyoka na motema balobi wana mongongo na nzambe wana nzambe nde azobenganga azobenga baeli na ye baoyo nanu bakoti na bergerie te baya kokota na bergerie na ntango ya Noe bato bazalaki ka 8 na kati ya arche mes bien-aimés nzambe azela ete bato bakoma 100 po ayebana kozo po mbula banda bato bazalaki ka 8 me ntango ya nzambe ekoki masuwa ekangaki mpe mbula ebandaki mpo na lokumu ya nzambe nzambe azozela yo te obongola motema mpo aya kokota nzambe azozela yo te oyo ya epai na ye mpo tana ezokoka bato ebele bazokomprendre eglize te bato ebele bazokomprendre ta ya nzambe te eglize eza bato te me bien-aimé dans le Seigneur eglize eza Yesu Masiya eglize eza biso bato te eglize eza Yesu Masiya akufelaki eglize eglize eza œuvre ya Pentecôte mpe ya croix yango wana ntango ayaki aboyaki kovanda na bandako etongami na maboko ya bato alobi fils de l'homme n'a pas où se mettre la tête alobi mwana moto aza na esika kotya mutu te aboyaki kofanda na babatima parceke ayebaki ndenge bakosala corps na ye ayebaki ndenge nini bato bakobandone ye yango wana aboyaki bien-aimé eglize eza bato te yoyo talaka bato yoyo likambo no eza kaka bato eza diable moto azotungisa yo mpo yo okende na tourment mais à partir ya lelo change façon na yo ya kovoir banda omona temps banda omona air parce que ta ya nzambe ebelemi mpo na bomo ya mutu moko na kombo na Yesu Kristu alleluya eglize eza bato te eglize eza Yesu Masiya bokokozala mibale na eglize na bino bokokozala misato na eglize na bino essentiel boforme corps ya Christ essentiel boforme corps ya Christ essentiel bozala modèle ya Yesu essentiel bozala na témoignage moko radieux essentiel bozala préparé pour na rencontre ya agneau église eza nombre ya bato te nzambe azozela bato bakoma 200 te mpo baya na arche azelaki te bato bakoma 100 mpo akota bato bazalaki kaka 8 me ntango tana ekoki akangi masuwa mbula ebandaki mpo na lokumu ya nzambe bato nyonso twana babandaki kosepela na bilangi ya mokili bakenda odinda na osean te babidindelaki kaka wana mpo babandaki kosalela babisengo na bango na kombo na Yesu alleluya
bana nzambe lelo babebisami ebele parce que toyebi ntango te toyebi ngonga te bien-aimé nayekolobela yo tan toza modele ya kriste toza modele ya mutu te toza modele ya josue te toza modele ya jean-baptiste te toza modele ya apôtre paul te parce que apôtre paul alobaki mela moke kolangwa te bible moto elobi yango apôtre paul moto alobi yango bien-aimé oza modele ya apôtre paul te parce que soki apôtre paul azalaki na ntan na biso ya lelo na ntan oyo bato balingi kondima bato te na ntan oyo mutu na moto alingi kondima mutu te soki apôtre paul azalaki na ntan oyo moto alingaki andima ye aza te moto alingaki ayokela ye ata aza te parce que na ntan na ye wana azalaki soki azoteya bato bazala kokima bakonisa lokola azokosa bango so ateyi bango ntango baoya nsima akidina mpe bango akangi bango bakati abomi bango bato bazala koya te wana kuta ezalaki na ntan wana bongo sikoyo na ntan oyo lelo oyo boyeboye soki apôtre paul azalaki nani alingaki koyoka ye yango wana bien-aimé ntango ozosimba bible linga ozala inspiré la bible dit la parole de Dieu est inspirée est fondée est utile pour enseigner les autres il faut ozala inspiré il faut ozala fondé po yo koma utile po enseigner les autres soko osimbi yango kaka bisimbela parce que bibilia oyo bamaikari basimbaka yango bibilia oyo baokiltisme basimbaka yango bibilia oyo bandoki basalelaka yango bibilia oyo bafetichere basalelaka yango modèle na biso eza apôtre paul te modèle na biso eza apôtre liki te apôtre paul alobaki une femme peut pas se mettre devant les hommes. C'est la Bible qui dit ça. Parce que apôtre Paul a prié. Naza rien contre apôtre Paul. Je l'aime beaucoup parce que aza apôtre na biso ba païen. Yende mtamemeli biso évangile. Na lingaka e penza mingi. Mais ba contexte ebele abandai kolobela. Même apôtre Pierre alobaki na e. Makambozo loba eza bien mais koki ko tia peu trouble na mitwa batu. Apôtre Pierre aloba inende wala. Parce que aloba mona kati intelligence ebele. Et il aloba batu o baza inspiré te. Bato baza fondé te. Bato baza utile te pour enseigner les autres parce que nzambe ye moko nde inspiraka inspiration na lobeza ya mayele na biso bato ya mokili te nazolobela ya inspiration ya nzambe bato baza na inspiration wana te donc ezosala pasi modele na biso eza yesu modele na biso eza mutu mosusu te bien banda kosuivre le temps ya maître banda kosuivre le pas ya maître mutu azosuivre bapa ya yesu atambolaka na nsima na yesu mpo azolanda bapa na ye mpo azolanda bapa ya maître e apôtre jean e apôtre paul e apôtre lik biso nyonso tu tozosuivre le pas ya maître toza modèle mpo na krist tozotravaille mpo na royaume halleluya mutu na mutu azosala part na ye la bible dit il y a beaucoup des appelés mais peu d'élite bana bi babengami baza ebele me bao baponami baza mokie kristo azosala appel na baeli nzambe azozela te bana pa te bakoma ebele mpo ya kozonga bien aime azozela babrebi na ye oyo nanu bakoti na bergerie te baya kokota na kati ya bergerie alobi mes brebis connaît ba voix Christ azosala appel na ba Eli Christ azobenga yo Eli du Seigneur azobenga yo za moponami tango yozo yoka ngongo nanga mbala moko na motema na yo ozo yeba soki oza Eli soki pe oza Eli te parce que yende mutazo convaincre yo kolandisa mala Saint-Esprit alobi na nga telema kendo sala appel ya ba Eli e comme tango ba Eli azo sensibiliser ba Eli na ye ba ona no bakoti na bergerie te ba ya kokota na bergerie na ye na kombo na Yesu Kristo alleluya tokotanga mukanda na Nzambe na Bible ya Jean 17 yo za Bible na yo fongola livre na na Bible ya Jean 17 tokotanga na verset 18 ya awa eza prière sacerdotale ya Yesu tanga sisi mission na ye tanga sisi ministère na ye
awa nano ake Golgotha te aye kosala prière na ye ya ko rendre compte ya musala ndenge asalaki aye ko remettre ba Eli na maboko ya Nzambe wana bazalaki nanu ka 11 te bazalaki 11 fallait baza 12 mais moko azalaki fils ya perdiction moko azalaki mwana libebi oyo toyebi biso nyonso tu Juda oyo atekaki Yesu eza makomi ya Nzambe efalaki kaka ezala bongo moko azalaki mwana libebi maloba na Nzambe efalaki ekokisama. Toza na livre ya Jean 17 tokobanda na verset 18 makomi na Nzambe ezoloba na biso awa Yesu mutazoloba alobi comme tu m'as envoyé dans le monde je les ai aussi envoyés dans le monde. Je les ai aussi envoyés dans le monde wana sko ba disciples bapatra oyo yazalaki na bango ba Eli oyo yazalaki na bango bazalaki ka 11 heures wana alobi je les ai aussi envoyés dans le monde et je me sanctifiais moi-même pour eux afin que eux aussi soient sanctifiés par la vérité. Ce n'est pas pour eux seulement que je prie alobi ezaka pona bango tende nazo bondela mais encore pour ceux qui croiront à moi par leurs paroles. Ezaka kada prière oyo ezaka pona ba disciple te wana bazalika 11 alobi me pona ba oyo bakondimela nga lisusu na nzela na bango pona ba oyo bakoyoka maloba oyo bango bakoloba ba oyo wana eza ba biso ba yo oyo toza na nzela wana ya koyoka maloba oyo alobi ce n'est pas pour eux seulement kaka pona bango tende nazobondela mais encore pour ceux qui croiront à moi et pona ba oyo bakondimela ngai par leurs paroles na maloba oyo bango bakoloba afin que tout soit un comme toi Père tu es en moi afin que biso nyonso tozala eloko moko lokola yo papa nde oza kati na ngai et moi je suis en toi mpe ngai naza kati na yo afin que aussi soit un en nous pour que le monde croit que tu m'as envoyé mpo mokili eyeba ke yo nde otindaki ngai. Je leur ai donné la gloire que tu m'as donnée afin qu'ils soient un comme nous sommes un. Alléluia. Alors bien apesi bango gloire oyo opesi ngai afin que tozala moko ndenge ngai na toza moko ozomona ntango Yesu azoloba makambo oyo azalaki nanu ake Golgotha te. Alléluia. Tangu Yesu azosala prière sacerdoce oyo awa kutu nanu ake Golgotha te awa asasilisi musala na ye aye kopesa compte rendu aye koloba maloba epai ya Yesu alobi batu oyo bandimeli nga musala oyo nga nasali pendant 3 ans ya ministère ya Yesu atikali kaka na 3 batu mais batu wana aye kopresente bango pa papa alobi naye kotika bango mpo na yo parce que mpo bazala na vérité bazala protéger protéger bango batela bango awa na 16 alobi ils ne sont pas du monde comme moi je ne suis pas du monde alobi parce que baza na mokili po nga mpe nazalaki ya mokili te bango mpe baza mokili te alobi nazoloba na yo boye mpo ote bango du monde te mais mpo opréserve bango du malin. Alléluia. Wana ba Eli alobi nazotikela bango po olongola bango na mokili te mais po opréserve bango du malin. Ndenge mpe nazolinga natalisa yo ndenge mwana na Nzambe ba Eli na Seigneur nde tozalaka protégé toza bato kutu ya kosala baprière ebele te tala baprière ebele combat tosalaka baprière ya combat tozosala bajeune de prière ya combat tosala mingi eza mpo na bamariage mpo na basante mpo tozwa mbongo mais eza na baprière ya combat to tosala pour le salut eza te pour la vie éternelle eza te soki kaka babengi biso mpo na mabala bien aimé okoki obala lelo lobi okufi oyo eza très important eza vie éternelle eza senga longévité yo owumela na mokili parce que soki yo owumeli na mokili okobala na yo libala ekozala nango okozala na bambongo na ata mingi te mais ozala na paix du cœur. Satan aye kotrouble biso atalisi biso bapasi na biso po tokota Nzambe aza na posa makambo wana te. Alors j'ai formé le projet de paix et non de malheur. Et ça
déjà dans le calendrier naie. Après ça biso signal. Alors j'ai mis devant toi la vie et la mort. Et ça signal en Zambé. Alors yo moko décider, yo moko pona, yo moko jouer décision. Ngana teli bosso na yo, la vie et la mort. Mais moi je te dis choisis la vie. Et ça déjà signal. Oh signalé biso bien aimé. Bate bele to linko pona vite. Oh ça Yesu Masia. Tolinko ya pai na nzambe te. Tolinko sepla na mokili o eza molili. Tolinko sepla na mokili o to la mukaka ndenge to la rande to la mukate. Nombre to la mokili o nombre to la mukalobi te. Baninga misuba okende, misuba otikala, misuba botama. Litomba nini tayo kangama na Yesu o ya za vie. Hallelujah. Nazo sala appel na beli. Nazo benga les élus de Dieu. Kobanga te. Atozana na kati ya masumu. Tango motema na eza etutami. Oyo ko oza convaincu que oza Eli. Banda ko tombola liboso. Gloire à Nzambe lokumu ezonga pa na Nzambe. Oza Eli ya Nzambe. Bien aimé, tika kolanda makambu. Oh apôtre alobaki bo. Apôtre Paul alobaki na alobaki un peu de vin pour ton estomac. Eza mabete. Eza mabete. Mais tango yozo mela un peu de vin pour ton estomac wana. Mususu alobi mutuna mtazana un peu na ye. Soki un peu na yo eza niveau kaze ya kaze, soki eza un peu po na yo ekoki yo. Eza mabete. Eza lokwa ndenge batu mususu atoke pa nganga. Nganga yebisi alobi okolia pondu te po makambu na yo simba. Omoni teke eza signal apesi yo. Ndenge pe Nzambe apesa biso signal. Alobi molimo na ye elinganaka na masanga te. Soki yo lingi o conserver Saint-Esprit e po na nzoto na yo. Saint-Esprit na ndaku na yo. E banda ko lite, banda o lite. Banda o boya parce que ezande lingana na Saint-Esprit te. Eza ekila Nzambe. Po molimo la Nzambe fanda kati na yo. Saint-Esprit aza Nzambe to fanda ne awa na se. Représentant alola oto zakane awa. O azo veye po na biso. Alingana na Saint-Esprit te. Et ça n'a pas parce que apôtre Paul alobaki épée de verre pour ton estomac. Oto yeso asaki masanga na fête kana. Est-ce que masanga ngo alali saki ba raisin to ba fruit et pola et bota et comme makase bota alcool. Non. Ezaki ma ya priela ngo pe masanga ngo ezaki ya sukali. Matala masango yo melaka so ezaka sukali to sukali te. Et naza contre masangate, naza pe contre batamela masangate, mais naza lobela les élus de Dieu contre le Saint-Esprit. Soko lingi efanda pai na yo et c'est à toi à kocheke. Babilo musu ezaka ba fitilité na ba vanité. Et to veiller vraiment na Biblia surtout na makomi na Nzambe. Toza na besoin ya kozala inspiré surtout fondé, to comme utile pour na ko enseigner les autres. Bien aimé, awa yeso azolo bana pesi yo bango, po yo préserver bango du malin. Awa nano ke Golgotha te. Awa silisi musala na ye. Awa sakutana ki na femme samaritaine. Aïbisi, si tu connaissais le don de Dieu, et celui qui te parle est un don de Dieu. Olinga ki yo moko senga mai. Olinga ki yo moko senga mai. Bien aimé dans le Seigneur, si tu connaissais le don de Dieu, si tu connaissais le don de Dieu, est-ce que celui qui te parle maintenant est un don de Dieu? Olinga ki yo moko telema. Olinga ki yo moko telema na ndako sikoza. Obando sote, oyo kaliloba ozobima, ke ezaya yo, soki ebaki don de Dieu, ezaki fotinote, ezape fotinote, oyebi don de Dieu, yango Nzamba lobaki, oh si tu connaissais, t'as la don, eze loko mérité te, eze loko selongo pe bababa, mais faut rebelle te, eze loko bapesi yo, Christ aza don de Dieu, yamongo paso pona ba don na ye, oh yazo bongisa, pona ko lancer justice na ye na monde, ah olobi na femme samaritaine, si tu connaissais le don de Dieu, et celui qui te parle est un don de Dieu, olinga ki omoko senga maya komela, awa nano ake Golgotha te, awa sisi mission na ye, awa sakutana kina batime, awa sakutana kina batime, atuni que veux-tu que je te fasse pour toi? Que veux-tu que je te fasse pour toi? Alobi rabuni na mona lisusu, alléluia. Allô? Allô? Allô maman. Allô, bonsoir ma fille. Bonsoir maman, shalom. Shalom ozamo ponami. Tika nano, vraiment, elekeli ngai tika nano, na belela po munguno ana kima libele. Ozamo ponami. Zamba pambolo. Zamba pambolo. Merci Zamba zolukumu.
akotisa yango na kati ya vie na ngai. Merci mama. Nzambe apambola yo mama. Nzambe amona yo. Lumière du ciel engala na ngambu na yo. Nzambe éclairer esprit na yo. Oza l'éclairer na domaine esprit lokola moi. Nzambe a fortifier mikuwa na yo. Vraiment Nzambe apambolo mama.